La Valti. Tine Gamora. Baninga bayembi nongle. Ngana boy nanga basekanga. S'il te plaît papa, garde ma distance. Oyebite kembo keza mabe. Wana yo mutolobi. Ona yebeza ke anamoni yo mute mebe ti boom boom oza. Sans machine à voter, na moni mi soit pamba mais déjà na sentir beauté. Oh les hommes, messieurs, protège-toi. Masque za nango kakademi franc. Baloko takati. La ta masque. Corona eza kaka namboka mundele. Docteur Mouyembe atike la biso makelele. Est-ce que yo oyebi ata mutu ayebi mutu akufinango? Olinge bandano ponzi makezali yonde tika makelele. Oseliki mwasi abonga kanakandate. Boteno ebongi ba zwela yango mbandate. Oza inconscient makasi. Ko corona ezalate, pourquoi toza confiné? Oyo Congo bilanda landa. Tozo kopie nyonso ya libanda. N'importe quoi. La tamaske. Oh, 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 oh. La tamaske. Oh. Yo za cirque corona isa ezali na bandeli ba docteur ba ebisa biso ke corona isa pote a chaleur te lelo corona ezali yo mobutu na te bata corona ekomi koleka na to ya dollar boko yanga noa tika koloba mingi mingi seke ba okosa biso covid 19 na Congo jaja na ndima boso makabi bembe bokufa akabo bone lisolo ya vaccin sika wana RDC bino tu bokoma ba medecin il paraît bolier deja mbongo ya OMS vaccin na bango baya nango awate tante nzela natali so vérité tango lye bilo kwa mbwaza la pena mbango bongo na kowanga na tandenge tina pasta wanga ni video na likangu ministre azwa to azwa te bon anala takaka pona zalaka ekenge la police pa zalaka mou comprena malgré tout tout roba na raison Me pingi kana malebo bomba ya mwana ya Afrika Roland Makolo now I'm music baby numero 1 ya rapakin man above entertainment.